c'est notre métier, c'est notre souci, mesdames et messieurs. Merci, bonjour. Je sais que vous êtes très nombreux en train de nous suivre de partout où vous êtes. Ezala boza na États-Unis, napesi bino mbote, bandeko na nga Canada nalinga bino mingi vraiment. Nde balobaka na Kikongo matondo, hein? Bino boyokaka pe Kikongo matondo, c'est-à-dire merci na ba suggestion na bino, na ba plus na bino bozobakisela ngai à chaque fois na kati na émission oyo 45 minutes avec Richard Nsambu. Ago Plus na chaîne oyo nayebisaka bino bosabonner massivement na Ago Plus. Et omoni place ngonga wana eza ofini kaka wana parce que mbala nsima nayeba mpe kotindelo ba vidéo ya ba émission mosusu. Et puis bosabonner po naza na posa na bino, bino mpe bozalaka ya ngai. Boza ebele na Paris, boza ebele na République démocratique du Congo, mboka Nzambe apesa biso mboka kitoko oyo kimia boboto mpe bondeko ezala okati ya mabota na bino. Nayebisaka bino ke évangélisation ezalaka souci na biso mpe ngai Richard Nsambu nakotaka mingi na ba église mpona kosala ba investigation na mayema tali mayema koleka na ba église to na beyamba. Esepelisaki nga lelo naluka ye, naluka ye, naluka ye, akimaka mwa kamera na nga trop, mais lelo nazwi ye. Na ye tozobeta lisolo ya confession religieuse ya monene parmi ba confession ya minene na République démocratique du Congo, ya Église du Réveil du Congo oyo nabengaka ERC, oyo ekambami bongo na tata na biso oyo bakobenga episcopo Ejiba ya Mampia. Mais awa naza bongo na moko azali parmi les 4 vice-présidents. Naluka ye trop, nazwi ye lelo. Évêque Kajama Bapafoulé, c'est ça le nom, hein? Non, non. Archevêque. Archevêque Kajama Kapafoulé Amwimbi. Amwimbi. Ouais. On a la combo. Comme Merci, la papa, ndenge ndimi oyo ya biso. Merci. Okima caméra na nga moi trop mais lelo tokutani. Bon, chaque chose a son temps. Chaque chose a son temps. Son temps. On est biso tingaka mingi comme na télévision te parce que faut pas kozala na koleka na télévision soki oza na message ya kopesa te. Ok. S'il y a un événement, là on peut apparaître pour donner message. Ok. Na lingaki tosolola moke na mayema aza na kati ya RC, Église du Réveil du Congo. Merci. Oyo ozali moko ya ba vice-président, hein? Oui, oui, naza parmi les 4 vice-présidents Vous avez nationaux. 4, hein? Toza 4. Ok, Eza ça va, nani? Ngai, toza toza na archevêque président Oui. et je vais ma pierre. Oui. Tolandi ye ngai nazali. Ndeko na ngai Nestor azali. Ok. Ndeko na ngai Louvre azali. Et puis archevêque Kaleta. Et tozali 4. Mais apparemment, à part archevêque Ejiba, mais les 4 wana neti Louvre, amonanaka mpenza te, hein, pasteur Louvre. Te, moto na moto azali na cahier de charge na ye. Ok. Omoni, moto moto aza na domaine parti na ye, nini azali kofonctionner. Nga naza chargé ya province na ba communauté. Ok. Yango wana aza koapparaître. Ndeko na ngai Nestor aza chargé ya finance na ba organisation. Soki ba organisation nyonso bomonaka ye. Moto ya moto aza na parti na ye oyo, aza na cahier de Mais charge. pourquoi bosala système ya 1 plus 4? Bolandaka makambo oyo eleka na République démocratique du Congo. Te, Parce te. que tomona 1 plus 4, tomona président, ancien président Kabila, na 4 vice-présidents à l'époque. Bon. Bino mpe bokeka na système wana. Mabe mpe eza te, Bible elobi, Mabe mpe eza te, makambo la wana. nature ne vous enseigne-t-elle pas? Ah bon? 4 plus 4, 1 plus 4, 1 plus 4. tolandi espace linguistique. Ok, très bien. Ah. Tobandi émission, on est kaka mungu wana tu na munoko na Merci. biso. Boni santé ya RC. Non, non, RC au top. Très bien. Ah. Très bien. Tika buna yo telema na kiti na. Au top aneni po na makambo wana ye nazo benda na ti. Wa webi ke ngana yaka kokundolo bato ba ko loba te ngana ye nango. Naza disposé. Na bandeli question na ngai boni sango ya RC. RC mikolo toza au top. Moto akoboya yango ndenge bolobaka. Ayi kosala mokili na ye pembeni. Ah? Oui, RC Donc, très bien. ah, ça, la moto. RC très bien. Très bien. Ok. Boni tata oyo akokamba RC oyo tokobenga na komba papa Ejiba ya Mapia. Archevêque président Ejiba ya Mapia, oyo azali représentant légal ya RC et puis président ya plateforme ya confession religieuse, aza pe très bien. Tutu kutu mobembo, tutu kosala mobembo monene, tozongi ekala mingi te, tozali awa na Kinshasa. Bouti ba mibembo, elongo na ye. Oui, elongo na ye. Mais ntango nazoyoka ozoloba RC ça va, nazoyoka mwa mpasi na motema, mpo ngai nayebi ke na RC bafissure ezosalama déjà. Peut-être oza informé te. Fissure? Nabandi na fissure ya liboso. Bazocritiquer bino, mais gestion, balobi ke bozogérer RC mabe, surtout ye moko biso tolingaka kobenga yango mingi na lingala épiscopo, c'est-à-dire archevêque, ye président ya RC, balobi ke aza incompétent. Moto oyo akolobaka archevêque aza incompétent, c'est-à-dire que ye moko naza incompétent, ye moko naza incompétent. Bapasteur baza na kati ya Non. RC. Bapasteur nini? Bapasteur nini? Parce que mosala depuis aza wana, toti kosala 2 ans ya biso ya transition, tosi na décembre awa. Après décembre, azwi mandat na ye réel ya 5 ans, mais Ah, donc ti sikoyo azalaki kaka transition. Toyebi na transition, mais asali mpe mosala monene, makambo minene tosali oyo bato mosusu basala te. Ah, Et puis, ok. hein? Azalaki ojouer intérim. Te, intérim te. Transition, Transition, c'est-à-dire que ah, aza intérimaire te. Non, non, azalaki président national, mais topesi ye 2 ans ya refondation ya RC. Mais oyebi ke oza parmi bato ya mayele ya RC, parce que histoire ya RC, yo oyebi yango. Nayebi yango très bien. Ok, mais nalingi na pose question moko eza lié par rapport ya papa Ejiba ya Mampia. Nalingaki ye moko azala mpe na plateau un jour, nakozwa mpe occasion kotuna ye. Mais bino oyebi histoire ya RC, bolimbisanga mpo lingala omona na biyo, mais osanti Likambo te, nakoyoka. À la place de vous tutoyer, je peux pas vous tutoyer, mais RC, papa Ejiba ya Mampia, c'est comme si ayebi histoire ya RC te. Mais qu'est-ce qui a fait que bino bokomisa ye président ya RC pendant que l'histoire bato ya fondation ya RC azala te? Non, non, bato bakolobaki archevêque président Gilbert Mapia ayebi so RC te, bango nde bayebi RC te. Oh. Bayebi RC te parce que parmi bavice président oyo bazalaki période moko boye ya archevêque Adbe Kankeza, Ejiba ya Mapia azalaki vice président Voilà, le national. MIRC ou bien RC? Et azalaki vice président national ya ERC. Ah bon? Ouais. Ah, Et, ça, et puis soki ozwi mikanda na biso, otali bamembre effectif, otali bafondateur, kombo na eza parmi bafondateur. Ejiba ya Mapia? Oui. Parmi les cofondateurs de l'Église du Réveil du Congo? Bacofondateur, parmi bafondateur. Il Parmi était là. bafondateur. Effectivement. Ah bon? Et puis na période ya ndeko na nga Dodo, candidat na biso tomemaki mpo na CENI, eza ye. Alors moto so alobi ke archevêque ayebi RC te, c'est-à-dire ye nde ayebi RC te. Nga moto azolobela yo, nayebi RC ndenge ebanda. Kasi nazotuna yo mpo yo oyebi. Nga moko, nga moko ayebi RC ndenge Ah, ebanda te. quand je donne Oke, bozwi ye, bokosi tie mbala mo na kati ya Jamais, kiti ya jamais. bokonzi ya RC. Jamais. Bino boteki bokonzi mpo na nini te? Yo mpo bokoka kozwa esika wana, boza ebele. Te, toye omoni makambo na Nzambe baboyelaka te. Makambo na Nzambe, il faut kotika eloko na eloko na ntango na yango. Nga motu nazoloba na yo, archevêque Kashamar, nabandi na ERC oyo loko chargé ya mobilisation na commune ya Kalamu. Nayi koya na Ngiringiri, nakomi coordon adjoint ya Kalamu, ya Ngiringiri. Après nayi kokoma chef ya district ya Funa. Après nayi kokoma trésorier provincial, période ya ndeko na nga Capitao. Après nayi kokoma vice président provincial, nalandi mokonzi na ngai Amosembai. Et après nayi kokoma provincial ya Kinshasa pendant période ya général Soni Kafuta. Et après nayi kokoma vice président national en charge des provinces, période ya archevêque Dodo Kamba. Awa naza susu vice président national en charge des provinces et des communautés pendant bokonzi ya archevêque Ejiba ya Mapia. Archevêque Ejiba ya Mapia aza moto ya tongo tongo, ayebi RC madame, okobenga moto asika. Mais ntango ya yina incompréhension entre général Soni na archevêque Ejiba et na archevêque Albert, Albert Kankenza. Nani asangisaki bango? C'est lui. Yango osangisa bango na qualité. Ah, kasi soki azalaka moto ya libanda, ebaka masolo te, akosangisa bango ndeni? Peut-être yango apo aza mpe moko ya bapasteur ya République Non, démocratique non, du non, Congo. non, non, non. Tomona yango mpe na Bandali kuna, Non. papa nani mpe, Espe Mbakadi asangisaka mpe bapasteur. Non, mais Esprit Mbakadi azalaki vice-président provincial ya RC, non? Bato bayebi te période ya évêque Mukuna. Natuna nano, Ah. mpona nini kasi bato wana mpe baa mpe bato ya mayele, mais lelo bamibendabenda na RC? Moto amibendi, te, te. Madesu. Te. Matembele, bato amibendaka na bango. Moto amibenda aza te, bango nyonso bazali, mais sauf que eza période moto oyo aza, bato soki occupe bafonction te. Toza bastructure ebele, toza na conseil des sages, toza na exécutif national, provincial, toza ebele, bato na bato nyonso bazali. C'est pour cela ya likambo toti kosala sommet ya unité chrétienne na omonaki bato nyonso yo bokabeta lisolo sommet wana te naza na baquestion ebele wana ezalaka ya yo te wana na papa ya ejiba ye bato nyonso yo oyebi wana baza na erc. Ouais. Bon, yo moko oza mokonzi parmi les quatre vice-présidents ya RC. RC, nalingi nanu natala parcours na yo na RC. Oleki, hein? Otangeli biso mwa parcours na Effectivement. Ti esika okomi lelo. Ntango kotala RC kote bowuti na esika bokomi lelo, ozomona ke RC ekoavance to ezoavance? Eza koavance makasi, eza koavance makasi. Je peux t'expliquer. Vas-y. Ntango archevêque Albert Kankenze Mwanambo, o papa na ngai, nazopesa mbote, ntango azwi bokonzi, ezalaki nanu club d'amis. Club d'amis, oyebi, kala ezalaki conférence esalamaki epai ya pauvre Bernard Kalambai, son homme repose en paix, c'est mon papa oyo papa abotinga na makambo ya Nzambe. Très bien. Bernard Kalambai. Paix à son âme. Paix à son âme. Mais période wana, débat esalamaki kuna: église ekobota ministère oyo, ministère ekobota église. Débat esalami, il y a des gens oyo basoutenir c'est l'église qui engendre le ministère, bamosusu balobi te, c'est le ministère qui engendre l'église. Mais après débat wana, toyei kodécider Ligue des églises et ministères du Réveil du Congo. Période wana, archevêque Albert abandi kokumba masolo. Mais ntango azokumba masolo, ezalaki période ya implantation. Ah non, c'est moto oyo tokoki koféliciter, abundi au détriment de son ministère, a travaillé, alongoli yango club d'amis, akomisi yango institution ecclésiastique. Kaka wana te, aye kokomisa yango confession religieuse. Période na ye, na période na ye nde tozwi lupango oyo eza na Kauka wana, bureau na biso ya Kauka, ya RC Kauka, période na ye. Asala combien des années? Bon, bane omoni liboso 6 ans. Beta lisolo ba 18 ans. C'est normal. Même pouvoir na Kabila. Ouais, topesi 6 ans liboso. 18 ans ya kotika kaka ndako wana ya Non, non. Ezalaka pe inachevé timo ya lelo. Mais asali mosala mingi. Kozwa lupango, kotonga, eza pete te. Eza inachevé. Eza inachevé te. So ezalaki inachevé, bandeko mosusu bazalaki na babiro wana. Te, kotindanga te, nazwa caméra na liboso na ye na image wana na TV, esalaka soni, nali nabomba na image. Non, ezalaki inachevé te. Inachevé veut dire quoi? Parce que nga naza constructeur de formation, nga natangi na IBTP. Inachevé, c'est à dire que ndako bato bakoki kovanda te, mais soki dalle batie, dalle batie, baporte batie, ba non, non, bafenêtre ezali. 18 papa Kajamar. Asali archevêque, bon, malgré ça alongwa na Asali mosala mingi. Par exemple, ne pouvait pas laisser Non, non. RC na balabala. Atiki RC na balabala te, atiki RC na bureau na ye, na siège na ye provincial. En dehors de ça, asali ete RC azwa baekole, baekole, plus de 6000, 6000 enseignants payés, et non, 6 000 enseignants et 30, 100, 154 écoles. Naza na papier awa, nakotala, je peux voir 154 écoles na période na ye, 72 écoles payées à période ya Albert 15, 34 écoles ebandi koprésente ban examen d'état, 2000, non, 295 000 élèves, 6 000 enseignants awa mpo na ville ya Kinshasa. Nalobi mpo na Kongo mobimba te, wana ya Kinshasa. Nakei na atiki bongo. Ce n'est pas facile, ce n'est pas facile. Sikoyo lelo nazwi nano baélément te. Nabanzi année scolaire toza nano ebandeli, nakokita kuna, nakozwa baélément sur toute l'étendue de la République, tokosala na émission. Papa Kajama, ouais. Bazokoaccuser yo, balobi oza moto oyo omemaka conflit ya makasi na RC, c'est-à-dire balobi ozalaka sans position. Natangela yo RC, bozalaka bino nyonso kote outi otanga wana, ozalaki na kati mouvement elongo na maboko ya papa général Soni Kafuta, ekatisi epai ya docteur Dodo Kamba, bamoni yo na kati. Lelo otika docteur Dodo Kamba, okatisi na papa Ejiba ya Mampia. Balobi ozalaka sans position et c'est que vous courez seulement derrière l'argent. Alors, yebisela nga bandeko ba olanda yo lelo bayeba. Nini esalaki yo tika archevêque Dodo Kamba okatisa na ngambu oyo oza lelo na Ejiba ya Mampia. Merci. Otie nga mosape na monoko, naloba makambo nakoki koloba na télévision te, mais nakoloba yango, nakoloba yango. Tozalaki na tozalaki na archevêque Albert Kankeza, archevêque général. Ntango mandat na esili wana, nazalaki vice président provincial. Après atiki pouvoir na maboko ya général Sony, qui est une colonne que je respecte beaucoup. Na période na ye, général Sony atomboli nga lokola président provincial. Très bien. Après toyo kozwa Dodo Kamba. Dodo Kamba na travail na ye lokola vice-président national. Mais nga moko na yo tikolongwa kuna, nalongwa kuna mpo nini? Bapoison. Ah? Oui, j'ai été empoisonné quatre fois. Ah. Bayebi bango moko, bayebi. Banani bayebi? Bango bayebi, bandeko wana na période ya évêque Dodo Kamba. Bapoisonnaki yo? Quatre fois. Oza liboso ya caméra? Mais naza na bapreuve. Namonaki te nakokufa pamba nde nakima. Eza te ke moto alongola nga te, nalongwa na nga moko kuna, nalongwa poison, poison nde nakima kuna. Est-ce que bino liboso ya caméra ya Mais je vous dis ce qui est vrai, il connaissait ça. Traitement ya liboso na nga ya poison, moto apesanga mbongo ezali Mais de toutes les façons, makambo bapoison kotela bino na église, même na RC bapoison. Mais depuis période ya Albert, tomona yango te, tomona poison te. Tobandi kokende kuna na kobanda 6e mairie, toye 12e, toye 9e, tobandi kolia biloko, ata oza mosika okoya olie. Mais ntango toye na période ya Dodo Kamba nde période ya poison ye. Archevêque Dodo? Archevêque, archevêque supérieur Dodo Kamba nde poison ebimi. Nalobi te ke ezali ye, parce que poison ya liboso, moto asunga nga na mbongo nazwa traitement, c'est lui, l'archevêque Dodo. Ntango na expliqué, ye moko atali: "Non, non, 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 ndeko na nga, qu'est-ce que ça demande?" Abisi ça demande. Mais bon, wana nayebi ke eza makambo ya bato, entre bato place bafandeli, parce que j'ai quand même écouté une fois. Lui aussi a été empoisonné, non? Mutu nanga mpe Ben azalaki empoisonné. Effectivement. Même ndeko nanga Kaluki azalaki. Effectivement. Une fois. Mais wana eza makambo ekotela bino na église. Église en général ezaka makambo ya ngambo wana te. Même na RC, na ngambo na bino, poison mpe ezali. Te, eza te. Ozoboya yango? Naboya yango. Natanga bakombo? Tanga. Natanga? Tanga. Kotinda nga te nabimisa na beta. Tanga, tanga, tanga. Bon, to na télévision. Nakosukisa wana. Mais tika na sikoyo toloba nanu, ntango longwe kuna lelo, regard na yo vis-à-vis ya, bon, bandeko baolanda ngai balimbisanga parce que nali tozo éclaircissement epai ya bandeko nyonso, vis-à-vis ya archevêque Dodo Kamba, l'homme sage, nabengaka ye moto ya mayele ebele, ntango okutanaka na ye, vis-à-vis na ye, Non. bozalaka ndenge nini? Archevêque Dodo Kamba. Mettre ye lokola mokonzi et puis bozalaka bien? Non, c'est mon frère. Tout d'abord, c'est mon frère dans la chair, toza bato ya côté moko. Et puis dede tosolaka très bien nga na ye. Ntango pouvoir na ye ezosila na ERC awa, nake na Béatrice, ayambi nga, biso mibale na ye, on a fait plus de 2 heures. Nayebisi ye makambo mosusu oyo ye mpe ayebi te. Tosolaka bien. Mikolo totokutana na ministère ya justice kuna, toyambani ngai na toza un problème te. C'est mon frère. Oh, Ben aza lipasa na ngai. C'est vrai, en âge azaleki, mais bandi kobenga biso mapasa. Avec mon frère Ben, na ndako ya Ben lelo, so abengi ngai kajema ya kolia, nakokende mpe chez Ben, n'y a pas de problème. Tosoloka na telefone, ngai, mwasi na ye, bana, toza na kimia. Ben, c'est un frère. Moto akabolanga na Ben aza te. Ouais. Oui, Ben, c'est mon frère. Tokutanaka na ye, toyambanaka, tosololaka nga personnellement. Kaluki wana jeune frère na ngai. Non, ça c'est mon jeune frère Kaluki, nalingaki mpe mingi. Kaluki arespectaka ngai, nga mpe narespectaka ye. Naza na problème na ye te. Ezaka na motu moko yo na ye boyokanaka te, selon mes informations. Nani? Bayebisaki ngai, babiki eza na mama moko azalaki na kati kuna, yo na mama na boyokanaka te. Ah, ye wana wana nayebi ye mpe te. Otangelanga nkombo na, nayebi ye te. Natanga nkombo te? Eh, otanga, otanga ye. Bon, nayebi te, bamama baza ebele, bamama baza ebele, bato nyonso nayokanaka na bango te, bamama nyonso nayokanaka na bango. Nani? Ah, nayebi ye te, nayebi ye te, nayebi ye te. Nayebi ke mwana mwasi moko, mwana mwasi moko azalaki kotravaille na 15 ministre na encadre ye, aya afukama na bureau wana, alela, napesa ye communauté. Soki ye wana, me nga na ye. Soki ye wana te, parce que nga nayebi mwana mwasi wana yo ozoloba. Ye wana peut-être. Peut-être oyo nga natangeli yo eza ndenge nazoyokela na matoi. Ye nayebi ye te. Semblerait ke yo nde oyokanaka te na bango na yango esalaki ke okata, olongwa na ngambo. Te, nalongwa kuna mpo na poison, mais mpo na mwana mwasi wana nayebi ye te oyo otangi wana. Nga natangi mwana mwasi te, nga nalobi il semblerait ke boyokanaka te na mama Brigitte. Nde nalobi ke Nga natangi kombo mwana mwasi te. Nde olobi mama wana. Te, nga natangi kombo mama wana te. Olobi il semblerait. Je suis un journaliste et ne me mettez pas des paroles que je n'ai pas dit. Olobi je parle, je maîtrise bien mes mots. Il semblerait qu'il y a quelque chose qui ne marchait pas entre bino, papa Kajamar, na maman Brigitte. Bon. À l'époque là ozalaki kuna, bon, lelo baza, oza na bango te, mais à l'époque. Olobi il semblerait, mais je confirme que ye nayebi ye te, na ata na ndoto na ngai namonaka mpe te, nayebi makambo na ye te. Pourquoi? Par manque du respect. Je suis son père. Ah bon, bapapa na ye baza bakama na ngai. Quand quelqu'un me manque du respect, mais comment se fait-il que le même conflit là avec tout le monde, lelo même ntango okatisi, ozongi, oye na RC, obandi lisusu conflit na papa Bravo Yoka, jusqu'à tel point que otikali kofandisa bato na bureau, bosigne mpo bobenga ye na RC? Comment vous pouvez arriver jusqu'à ce niveau, vous comme les hommes de Dieu? Te, vieux Bravo aza vieux na ngai wana. Vieux tosigne, akende wapi? RC, ye aza parmi bafondateur initiateur, eh? Fondateur, bafondateur décideur, ye aza na kati. Tobengana ye, akende wapi? Okobengana moto na ndako na ye? Ah oui, eh, eh. Signé par vous. Oui oui, na te, tobengana ye te. Tokobengana, toza mpe na pouvoir ya kobengana papa Bravo te. Wana aza vieux na ngai, olingo créer nga conflit wana. Mais c'est vrai, na kati ya bato makambo ezangaka te. Ya eu une incompréhension entre biso na ye, mais c'est là toarrange yango na kimia. C'est mon vieux. D'ailleurs nazo présenter ma condoléance na ngai atokokofela mama na ye, mama aboti ye, mama na biologique. Papa Bravo. Et puis tokosala na ye bavoyage kitoko na ye. Et puis ngai na ye toza vraiment. Bozalaki na voyage, ye pakendeki? Azanga nde aza président ya corps mobimba, corps de conseil de ozwaki ndenge nini na absence ya président na vice président Nestor? Yo otikali kondima ya kosigne mpona kosuspendre Jamais. Bango bayebi yango te. Te, jamais. Ngai na suspendre nano papa Bravo te. Je l'ai jamais fait et je le ferai jamais, parce que naza na pouvoir wana en tant que vice-président nakende kosuspendre président ya conseil de sage te. Eza organe mosusu, ezali ya kosuspendre te. Nga mpe nakosuspendre te. Ye aza na organe na ye, biso toza na exécutif. Ye aza président ya corps mobimba, conseil de sage. Bon, nakosuspendre ye te. Wana eza kaka makambo ya bato. Mais sauf que biso na ye mwa incompréhension ezalaki. Na incompréhension wana nde tosalaki pétition na biso de façon que tomema yango acquis de droit. Je faisais l'intérim. Est-ce que na compétence na bino? Je faisais l'intérim. Ah, on va kosala intérim? Je faisais l'intérim. Non, j'ai fait l'intérim. Nakomi mokanda na ngai, tozeli ntango archevêque président aye, tokei, tolakisi mécontentement na biso oyo tozalaki nango par rapport ya ye en tant que président ya corps. Akomaka kutu ata na bureau? Jamais, jamais. Me ngai nakendeke epa na ye, nakendeke epa na ye, naliaka, namelaka na ndako na ye. Mais papa Kajama, tout le monde te limbisanga nano, balelo bavérité, bato nyonso bazobimisa yo na kolobaki oza moto ya baconflit. Parce que olobi oza chargé ya nini na Ya baprovince na bacommunauté. Mais likolo na yo toza na provincial. Te, te. Oconfondre. Non, c'est-à-dire parmi ba, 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 na ville province ya Kinshasa, RDC, ah. ba pasteur, baza dirigé par ya nani? Eh bon, nalingi na expliquer, ocomprendre. Vas-y. Ngai nazali provincial te. Oza Na Kinshasa national. Naza national, naza lokola ministre ya intérieur. Hein? Naza chargé de province. Ndeko na ngai Guy Daniel, ye nde gouverneur na biso awa na Kinshasa. Eh. Maintenant, quand les pasteurs balingi bamona mokonzi na bango, avant bakoma epai no, bakomona epai nani? Bakobanda epai nana na niveau ya provincial ya ville ya Kinshasa? Mpona bamona nani? Les représentants ya bapasteur na ville province ya Kinshasa, RC. C'est évêque régional Guy Daniel. Très bien. Soki balingi basala recensement, nana kosala? Eh, yoka. Toza na 26 provinces. Chaque province ezali na provincial nango. Soki balingi basala recensement ya Kinshasa, mitindo ekoti to d'abord likolo epa archevêque président, akitisa epa na ngai. Ngai en tant que chargé de province, nakitisa yango na province. Soki province akitisi na ba barégionaux, ba-régionaux. Barégionaux bakitisi mpe na bacordon, ainsi de suite. D'accord. Sikoyo nazoki, nalingi tokóma na esika wana. Bozwi mandat ya kosensibiliser bapasteur, mais papa Guy Daniel aza lokola ekómi ayi likambo ya mbongo, ozwi ye, otie ye mopanzi. Ale, bato nyonso bakómi okende na Limete. Wapi na Limete? Na Limete kuna moto abimaki, moto atra eza yo. Te. Alors explique biso na likambo wana esalama. Nani explique? Yango balobi ke yo ozalaka moto ya baconflit, papa. Jamais. D'ailleurs, moto na so otuni ndeko na ngai Guy Daniel, akobwakisa yango, parce que ngai na ye tokolaboraka très bien. Bon, ntango recensement eye, archevêque président akitisa yango epai na ngai mpo na Congo mobimba. Sikoyo lokola eza na Kinshasa, ye ndeko Daniel? Guy Daniel régional azalaki te, mais tu utilisais soki ye Non, il était là avant de partir en Non. Europe. Non, son secrétaire régional, nazotanga Kadima, aza wana na kati na comité wana, et c'est lui qui coordonnait. Biso toza wana ndiko niveau national, tozobwaka liso, mais toza na secrétaire régional Kadima qui représentait le régional. Et puis kaka ye te. Yoka ndenge bureau wana ezalaki, oyo totiaki na Limete, parce que ezalaki siège na biso provisoire. Ndeko na biso Nestor, Nzambe apambola yo, apesaki église na ye mpo na totia siège provisoire, provisoire ya national. Et puis kuna nde totiaki, tobengi bato bayaki mpona batala recensement. Bakiti na bureau na biso ya Kabuka, bakiti na Limete, bamoni Limete espace eza monene, avenue eza monene, bato bakotelema, parking eza makasi par rapport ya Kabuka. Chaussée de Kimwenza eza moke, et puis bamituka ezoleka leka mingi. Mais na Limete 11e mairie, bato bakoparke mituka ndenge Bakoki balingi. kotonda ata na lopango. Ah, na lupango. Mais ça Alors pouvait être mieux si que kozala bongo, mais moto akozala wana. Moto azalaki Ezala ye moko. Moto azalaki, ezalaki provincial, secrétaire provincial Kadima amemi bureau na ye, atie wana. Ngai Donc a déplacé kaka bureau. Bureau Kauka, Kauka et Limete. na Limete. Très bien. Ndeko na ngai vice président Nestor apesi biso espace, atie mwana ye moko asunga biso mpo na groupe. Soki courant ekei, batia groupe boye boye. Et un frère aussi qui devait nous aider mpo na kokoma. Ngai napesi kaka directeur de cabinet na ngai, azalaki kote bafiche. Mais yoka, na composition ya bureau wana, tozalaki na secrétaire régional Kadima, azalaki wana, moto ya province ville de Kinshasa. Tozalaki na trésorière, moto ya finance, oyo abandi kokoma bacarnet, bacarnet, azali na kati ya bureau ya province ya secrétaire régional Kadima. Mwana mwasi wana, ndeko na biso Ladi, azalaki wana. Tu comprends? Sikoyo kuna tosali mwa symbiose, tozwi motu moko na bureau ya conseil de sage, azalaki wana lokola protocole, koarrange bato bakota, comment les gens doivent venir. Ye na protocole na biso national bazalaki wana. Alors nous avons pris quelques frères ya province moko ya Funa, azalaki wana, prophète Eli azalaki wana mpona kokoma. E ntango basisi mosala, makambo nyonso ya mbongo bandi kosuka na maboko ya province ya secrétaire régional. Lui aussi, à son tour, asilisi bacomptabilité na bango, aye kozwa yango, mbongo averse epai ya trésorière nationale. Ngai naza kuna na kati te. Ngai na ndeko na ngai Nestor tobandaki kosupervise lokola liste ya nationale, mais gestion nyonso, soki mokolo koyamba secrétaire régional Kadima akopesa yo badetail nyonso. Et puis ntango bato na biso wana, bandeko na biso ya libanda wana ya permis, ntango bayaki, calcul, inventaire bali kosala na nga te, na Nestor te, bazosala na oyebi quand même histoire ya mbongo yango. Oui, toyebi. Ndenge ezaleli. Oui. Mais sikoyo moko, bandeko baolanda yo ebele, mbongo bosalela recensement ekenda wapi? Oh, Parce papa. que les gens demandent ça na niveau ya RC, batikali komona clair te. Bosali recensement, bozwi bambongo ebele, mais mbongo oyo bino bozwi Yo lingi ya lelo te. Ata eleko bato bapasteur oyo baza na kati ya RC bazwi basuite nango te. Te, bato bayebi ndenge tofonctionnaka depuis kala, non? Les gens savent. Ah, ndenge akala kaka. Ndenge tofonctionnaka, ndenge nini? Ndenge akala kaka. Te, ndenge nini? Ok. Napesa éclaircissement. Vas-y. Soki bato basali recensement, baoyo bacordon wana na bareprésentant délégué bazwaka rétrocession na bango directement. Oyo ekoti, bato oyo bayaki na bapermis baza na part na bango. Oyo mosusu etikali, topesi frais de fonctionnement ya bato oyo baadministratif batravaille. Le reste ekei na caisse nationale. Eh. Alors biso Non, caisse nationale bosalela yango nini? Non, makambo eza ebele, papa, les frais de fonctionnement. Mais oyebi tozali institution. Pourquoi les gens nous regardent, mais Non, pourquoi non. pas avec cet argent-là, tosali. tobanda nanu kobongisa ta bureau ya kauka, parce que bureau ya kauka, Oh. papa, bureau ya lelo inachevé, bafenêtre ezanga porte, porte Te. entrée eza na porte ya tôle. Te. Institution monene oyo, confession religieuse ya monene oyo, est ce que boyebaka ke boza ndenge moko na bacatholique, boyebaka boza ndenge moko na SSC, bino mpe RC boza ya monene, mais bureau wana, bureau wana, comment bokozala gentil nango te? Bon, nalingi napesa ba information oyo oyebi te. Hein? Depuis archevêque Albert. Albert Kankenza, ntango akeye, basali mosala. Ntango biso toye, so oye na bureau na nga, okote bureau wana, totie carreau, totie bien, tobongisi. Mais malgré cela, archevêque président Ejiba ya Mapia, peut-être oza informé te, azwi bureau ya sika na 10e rue. Ah? Azwi bureau ya sika? Ah, bokofutela? Tozofutela bureau, eza immeuble. Non, non. Bazolanda yo te. Te, me mbongo, papa, okosomba. Papa Guy, est ce que papa Kajama azwi ke bato bazolanda ye? Papa Kajama, bosombi te, mbongo ekoti, bosombi te, boke kozwa bureau ya kofutela, en même temps babureau ya kauka eza inachevé. Qu'est-ce que Je vous pose la question, monsieur le journaliste. On peut acheter une parcelle ici à Kinshasa avec 2000 dollars, avec 3000, 4000? Osomba lupango na Kinshasa. Ah non, moto akoloba bongo. Bosomba basaki ya ciment. Oui, mais bosomba carreau. Mais okosomba carreau, totie carreau na kauka. Archevêque Ejiba atie bureau. Soki okei na 10e rue, okuta immeuble eza wana exécutif. En location. Tozo louer, c'est normal. Mille pas commence par un pas. Mais en même temps bozozwa bambongo. Kasi mosala yango wana ebandi. Oni Non. place bato bazobi ke bino bozolia mbongo, mbongo ezokóma kaka na niveau na bino, parce que balobi ke papa Ejiba ya Mapia na les quatre vice président na ye bokangi RC 4. Mbongo nyonso epa na bino. Bozokenda na présidence, bakopesa bino mbongo, bozwi mbongo na bino, kiu bolie bureau sali te, bapasteur bozosunga bango te, mais bozomema RC wapi? Omoni makambo ezoloba wana. Esalema ya mela. Nakoloba makambo mosusu Pesa ye nanu te. komela. Pamela. Non, nakoloba makambo mosusu oyo ekoluka polémique na ville, mais nalingi nayebi biso boye. Loba, nazoyoka yo. Bandeko oyo biso totu koremplace, basali na RC, bango nyonso babureau na baéglise na bango te. Tika otuni motuna. Babureau na bango na baéglise na bango mosusu, bazwi bambongo RC, basombi mapango ya ba 1 million autant. Mais archevêque Ejiba, na 2 ans na ye ya refondation ya ERC, un bureau na biso ya 10e rue eza immeuble à deux niveaux. Okute kuna depuis RCRC, okute kuna bureau na ye ya ye moko archevêque. On pouvait se réjouir. Non, non. Soki ezalaki bosombi. Non, écoutez que je termine. Bureau na ye moko eza wana, ba vice président bureau na biso eza wana, secrétariat général bureau eza wana, permanent bureau eza wana, trésorerie, trésorier général bureau eza wana, même salle de réunion eza wana, bien équipé. Papa, kende, soki olingi namema yo na caméra na, tokende 10e rue, okotala, okopesa Nzambe merci. Impeccable. Ya kofutela. C'est normal. Moto moko abotamaka te asumi mapango mbala moko, à condition ezala héritage. Mais ntango archevêque Ejiba ye akoti nini? Akoti ni bâtiment, ni bato, ni rien dans la caisse. Est-ce que oyebi archevêque asali remise et reprise te na ndeko na nga Dodo? Mais vous étiez là, non? Mais je vous informe. Là, Non, non, je te donne l'information. Vous étiez là. Mais non, non, chez Dodo nalongwaki déjà. Oui, Chez archevêque mais vous Dodo étiez là nalongwa. quand même. Mais ntango archevêque Ejiba ye, remise et reprise esalama te. Ndeko na biso Dodo atika na biloko nyonso, na bato, na mapango, na mikanda, na cachet, biloko nyonso atikana nango. Archevêque Ejiba abandi à zéro, abandi na biso oyo toye pembeni na ye moke moke. Lelo azwi bureau, lelo bureau ezali équipé, tosali misala minene, tosali conférence de l'unité. Yo okanisi conférence wana, sommet de l'unité, eza okende na kuna maboko pamba boye, okuluwe te, okofuta mbongo te. Dede yo oyaki na Palais du Peuple, omoni misala tosali. Makambo ya Palais du Peuple kutu obeta Autant de fois, autant de fois. Eh, ya Palais du Sikoyo, Peuple obeta sikoyo moment tozoloba awa, Bayaki koyeba ndenge bozosala yango. Moment tozosala awa, moment tozoloba awa, touti tourner na province, touti na Congo Central, touti na Haut-Katanga, touti na Lualaba. Et puis côté toki wana, tolaya na balabala te, bon, hôtel moko de luxe, par exemple, na Congo Central. RC. Nazoyebisa yo, na Congo Central, tolali na Ledia. Eza pete. Kasi mbongo ya RC. Kasi nazoyebisa ke mandat ya archevêque Ejiba amemi biso bongo. Tokei na Na mbongo na ya RC. Te, eza mbongo na yo. Te, mbongo ya RC. E kasi eza mbongo na biso. Oyebisa bato ke Eza mbongo ya mbongo. RC, oke kolalela ngo na Ledia. C'est normal. Nyonso mpona. C'est normal. C'est normal. C'est normal. Est-ce que Oye, ba pasteur baolanda. te nazoyebisa yo, osoko mepa na nga nanu te, koma ndako na nga nalalaka eza kitoko bongo, nakende kolala na kamwa ndako moko oyo non, osoko mepa neso. Bon, c'est-à-dire moto ya moto aza na moto na moto aza na niveau de vie na ye. Alors tant tozo voyager, faut to garder standing ya vie wana. Toza te lokola bamemi oyo na poto, osepeli na poto, ntango ozongi awa okoma fa na ndako oyo ezanga plafond. Jamais. Ah, olingaki bongo, olingaki bongo, olingaki bongo bongo te. Mais biso totamboli, par exemple mobilisation Bandeko balandi. De trois zero nasilisa. Oh. Basale ya réunion nyonso nyonso tosali, c'est l'RC sur les fonds propres ya RC. Très bien. RC a logé biso, RC afuti biso baavion, RC a organisé bamanifestation. Nakolaki so nazotinda oyo baimage. Na te, otya wana image nalingi wana. apa yo nakotya image. Bandeko botala image, nakotya image. Tya image Nalingi na ya Lubumbashi. bandeko bazokomela nga. Oyo bozotuna nga makambo ya gestion ya mbongo ya RC, bokomela nga lisusu te. Natuni mutuna epai ya Archevêque Kajama Kapafula Mwimbi. Kampafule. Amwimbi. Alobi na bino clair ndenge mbongo ezokendeli. Alobi na bino clair mpe nde batamboli, bauti kame baprovince, bafuti baavion na mbongo wana, bazali mpe na hotel ya qualité na mbongo wana. Batuna nga lisusu te. Donc nakanisi awa naza Parce que clair na bino. Parce que bato bando koloba ke RC eza coquille vide. Tia image wana, batala mosala esalami na Coquille vide na mbongo te, mais coquille vide na bato ti. Mais bato te, mais bato mpona baya bato, il y a la mobilisation et la sensibilisation. Oui. Maintenant, le problème, c'est quoi? Ces gens-là sont venus chez vous. Maintenant, à leur tour, qu'est-ce qu'ils sont en train d'attendre chez vous? Bino, bango bozela nini? Yoka, tona moto nyonso ayaka na RC, il y a un acte d'engagement basignaka. Moto nyonso, bon, tanga na acte d'engagement badroit na yo na badevoir na yo. Le bâtiment du 30 juin, siège de l'Assemblée provinciale du Haut-Katanga, a accueilli le culte patriotique de l'Église de réveil du Congo, ERC. Plein comme un œuf, la salle de l'hémicycle a reçu plusieurs personnalités d'ici et d'ailleurs. L'archevêque président et représentant légal de l'Église de réveil du Congo et président de la plateforme de confession religieuse, le gouverneur du Haut-Katanga, le conseiller principal du chef de l'État en matière de l'éducation, sciences, culture et arts, associations et questions religieuses et plusieurs confessions religieuses représentées. Quelques temps forts ont caractérisé ce culte patriotique. de paix et de réconciliation arboré sous la thématique Une église unie pour une nation forte. La présentation de l'initiative, le message de l'archevêque Évariste Ejiba Mapia, le mot de son Excellence Martin Kazembe Chula, gouverneur du Haut-Katanga, ainsi que l'installation des comités de la région de l'église de réveil du Congo, Grand Katanga et ceux provinciaux du Haut-Katanga. C'est dans une ambiance de convivialité et d'unité que tout s'est clôturé. Nous avons dit une église unie pour une nation forte. C'est par là que nous avons montré que notre unité en tant que Congolais, c'est autour des institutions de la République. Notre unité en tant que Congolais, c'est autour des lois de la République et donc la Constitution. C'est à ce titre que nous avons dit que le tribalisme n'a pas de place. Le message de haine, ça n'a pas de place. Les messages séparatistes, ça n'a pas de place. Et que tous comme peuple, nous puissions travailler pour le développement du Congo. Quelques participants à ce culte patriotique de paix et de réconciliation n'ont pas caché leur satisfaction et encouragé l'archevêque président et représentant légal de l'église de réveil du Congo pour ce vibrant message d'unité distillé à ce jour. Nous sommes tellement ravis de ce qui vient de se passer ici, vu que nous avons vu l'archevêque représentant légal et du message qu'il a véhiculé aujourd'hui pour l'unité de toutes les églises. Vraiment, nos impressions sont tellement bonnes. Nous le soutenons. Nous sommes vraiment derrière lui. Nous lui prêtons main forte. Tout ce qu'il pourra décider en tant que notre tête, nous en tant que corps, nous serons toujours derrière. Une église unie pour une nation forte, c'est le message de l'heure. Nayebi ke TV ezalaka ngonga wana kumela place wana mingi eza te parce que nalingi tokita ti toshite. Yeba yango ke yoka eloko bazokoakize bino na mégestion, balobi bozogere mabe. Nakanisi bendisi nango ezomonana ya mibale, mbongo oyo bandeko basombelaka bapapier na bango ya DGI, hein, je crois bien na Rigini, timo ya lelo kote kenda bayebi te, bafiche na bango bopesa bango te mbongo nango na passé simple, soki na passé composé nayebi te. Est ce que okoki koéclaircir bango, bafanda nanu kimia, bacomprendre ke la rekotaki mosusu mpe quand même esungi bino na mbongo ya avion, mosusu mpe ndenge ozoloba, ozolobela kotiola te. Nalobi boye, biso tolobaka RC eza ya yo, eza ya ngai, eza ya biso nyonso. Toza plateforme ya motu te oyo akokoma nde ndenge alingi, akolongola moto na ntongo, atie oyo na pokwa. Biso tozalaka bongo te. Biso RC eza ya yo, ya ngai, ya biso nyonso. Dd biloko bozoluka wana, boya na 16 na biso provincial na Kauka, bokokuta biloko nyonso ezali. Totoko bapermis eza wana. Est-ce oyebi ke Kinshasa awa bato mosusu bafutisi bapermis na 50 $? Est-ce oyebi ke na Kinshasa awa bato mosusu bafutisi bapermis na 30 $? Est-ce oyebi ke na Kinshasa awa bato mosusu bafutisi bapermis na 25 $? Mais RC tosengi bato 15 $. 15 15 $ wana ya biso te, 10 $ ekei epa bato baimprimeur. Nous sommes restés seulement avec 5 $ autogéré. Na 5 $ wana, bango mpe bato baye kosala imprimeur na bato na ye bazolia wana, administratif na biso bazolia wana, transport na bango, plus de 10 personnes kana 5 $ wana. Ah, olingi otuna mituna. Et puis biloko nyonso bazoluka wana, so boye na bureau na biso provincial na Kauka Kimwenza A10, okokuta bapermis eza wana, plus de 2000 eza wana. Non, bango balika na siège na province. Province eza na Kauka. Mikanda na bino ya DGI eza wana na Kauka. Mais biso bureau national eza na 10e rue, pembeni na UDPS, 10e rue, Limete résidentiel. Pouvoir na pouvoir. Biso toza wana, okoki ota l'immeuble wana, yo moko opesi Nzambe merci, okomona ke biso tolobaka RC eza ya yo, eza ya ngai, eza ya biso nyonso. Vous êtes en train de nous suivre dans cette grande émission. Partout où vous êtes, je vous aime beaucoup. Continuez. de s'abonner massivement na chaîne na bino oyo nayebisaka bino lelo nayambelaki bino moko ya bacadre ya Église du Réveil du Congo, confession moko ya monene na kati ya République démocratique du Congo. Je crois bien que tozokita po tochite na émission. Papa archevêque Kajama. Kajama. Ouais. Oéclaircir bato kozalaka na conflit na bato te. Oéclaircir mpe bato ke mbongo nzela ekei bayeba transaction nango nde bozosala. Oéclaircir mpe bato. Maintenant, question na ngai ezali kote bowuti, bokomi, mais kote bozokende, eloko nini okoki koyebisa bapasteur oyo nyonso baza na kati Église du Réveil du Congo? Et puis ya mibale, eza na eloko moko bazokoloba jusque là na ngai, nabosana yango. Merci mpo na rappel na Saint Esprit. Bozwa motu boye na ye na kati ya RC, papa évêque Ejiba ya Mampia, bosalela ye sacre te, aza reconnu te na sacre comme étant l'archevêque général ou représentant légal ya Église du Réveil du Congo. Bomoni yango teke eza mbeba. Basacré, nani akosacré? Ça veut dire quoi? Non, le bas installation sacré, c'est un évêque, aza évêque depuis kala. Yo, yo moto ozolandanga, okobenga archevêque Jiba mwana moke? C'est un père, plus de 350 églises sur toute l'étendue de la République. Et puis d'aider na mandat na yawa nini tokosala, tosali déjà, tozwi archevêque Albert, archevêque général. Dans cette période wana, tozwaki ba F92 mpona fonctionnement ya bacommunauté. Ntango ministre Mutamba ye annulé na mandat archevêque président Ejiba ya Mapia, touti kozwa 57 personnalités juridiques. En attendant, badossier eza nanu kuna mosusu. 57 personnalités juridiques eza wana, mosusu eza kuna, tozozela tokóma ata na ba 100 quelque. Et puis moment na 57 oyo, qu'est-ce qu'on fait maintenant? Toza na période ya alignement. Nous sommes en train d'aligner nos centres d'évangélisation dans chaque communauté de réveil. Makambo mosusu na koloba awa te, mpasi bato mosusu bazelaka si biso tolobi, bayibi, bayiba makanisi na biso te, tobombi. Mais boyebeke, pour le moment tozosala mosala 1, installation ya baprovinciaux. Toinstalle oyo ya Congo Central, toinstalle ya Okatanga, toinstalle ya Lualaba, tosi toinstalle ya Kinshasa. Tozotambola. À part installation, toza na discours patriotique oyo archevêque azoloba mpo na unité ya église mpe unité ya nation. Et puis azoyebisa bato makambo ya dialogue, makambo nyonso tu mpona bato bacomprendre, parce que biloko wana, il n'y a que l'église qui peut expliquer makambo ya dialogue. Eza politique te. Omoni, omoni te, bato mingi bayebaka te qu'est-ce qu'on entend par la politique. Soki olinga débat wana, naza disposé. Qu'est-ce qu'on entend par la politique? Qu'est-ce qu'on entend par la politique? Alors, moment tozoloba awa, tozosisa installation d'un côté, de l'autre côté alignement ezosalama. Archevêque auti kolancer na Lubumbashi po makambo ya bato nyonso oyo bapermis sur toute l'étendue de la République. Na sala yango, gouverneur ya Okatanga azalaki, conseiller chef de l'État en matière de confession religieuse azalaki na kati, a lancé publiquement l'obtention de permis de culte sur toute l'étendue de la République. Moment tozoloba awa, chaque pasteur ya ERC azoki se mettre en ordre na l'État, azoki se mettre en ordre na ERC. Très bien. Alors, je crois bien que tokozongaka. TV ezalaka likambo ya ngonga. Tokozongaka mpo tozwa makambo nyonso, tokundola makambo nyonso. Mais nazokomisa yo na suka ya émission. Ouais, merci. Na émission na ngai ya suka lelo, nalingi otala télévision, otala caméra na ngai, oyebisa na moto oyo azalaka na conflit na yo ke olimbisi ye. Soki yo moko mpenza oyebi ke yo ozalaka motu moko boye azalaka na conflit na yo, osengeli bolimbisi na média, bato bayoka. Moto yango nani? Nayebi te. Soki mpe yo mpo oyebi ke eza na bato moko oyo osala bango mabe na kati ya confession religieuse nyonso, ndenge botamboli timo ya lelo, eza na motu moko boye oyo yo na ye so bokutani na nzela, bolekanaka, ye aleki, yo oleki. Te, naza na motu moko oyo ngai naza na ye en conflit te. Bato nyonso tosolaka ma malamu. Bon, soki motu moko aza na likambo moko na ngai Bon, peut-être atangelaki na ndenge ya mabe. Nzambe alimbisa ngai mpe Nzambe alimbisa ye. Nasengi yo pardon soki eza na makambo moko otangelaka ngai, parfois oyo ngai nayebi na oyo nayebi te, parce que toza bato. Nazalaka moko nakozala na loba epesi oyo esengo te. Je te demande pardon, ngai moi je suis chrétien. Ngai mpona kosenga pardon eza mosika te, ngai nayebi makambo ya pardon. Nayebi soki on appelle l'humilité, nayebi yango komikitisa, nayebi. Nayebi ko reconnaître ba aînés, c'est le preuve. Période ya général Sony. Nalingi nayebi so eloko moko. Période ya général Sony. Général Sony asala plus de 54 émissions. Mais na réponda te. Pona nini? Te. J'étais cité dans ma 54 émissions. Mais pona nini na réponda te? Un, Général Sony, c'est une colonne dans cette ville. C'est l'éducation nga nazwa. Deux, aza na bana na makambo na Nzambe, même promotion na ngai. De trois, atielanga mafuta à ce concerne l'onction financière. Naza na ba vidéo awa. Na parler du peuple na ministère na na sendo. Ata alobi nde nini? Ata alobi na ata alobi tukutana na zikaje benga nguluma na konguluma. Fukama na kofukama. Telema boye na telema. Et puis Dede aza pe bokilo na nga. Mwasi naza na ndako aza ndeko na ngai. Kuna na kokota makambo te. Mais mwana nyonso oyo batikali ya mike mike oyo bana oyo ngai nabenge na ministère, bana mosusu babandi ministère, ngai nabandi ministère, baza nano ba panier na bandako na bango. So ye otambwisi nga deux pas, nakotambwisa yo quatre pas. Nga wana na. Côté wana nde osali. Wana otambwisi nga deux pas, nakotambwisa yo quatre pas. Osali ka, osali. Tala buku eza mopani na yo. Otambwisi te. Pardon ezali. Pardon ezali. Mais nako permettre te que ndeke aya kotonga zala na ye na mutu na ngai. Ndeke atonga zala na Je ne permettrai jamais ça. Tokomi na suka. Jamais. Sikoyo totonga. Totonga. Ouais. Une minute. Ouais. Totonga na miso ya bato, tala caméra na ngai. Nalotaki. Naoloti mopepe moko ye na kati ya RC. Na kati ya RC mopepe wana ye. Mokambi moko ya RC alongwe. Alobi boke esala bord bino mibale, boke esala eloko na bino mopanzi. D'autre part, eza na tuna yo boye. Soki lelo mopepe nyonso oyaka na RC, parce que tomoni mopepe wana na ndenge nyonso, ata lelo eye ebuki. Donc yo otikalaka na RC okende pa mosusu te. Ngai na banda RC, na banda na RC, naza pe fondateur na RC. Na bande na Lemire, Te, oyo wana ti bande lelo, explication, papa. ti lelo, na okende wapi? Te, papa, wana bande explication. Nakokende esika moko te, ngai nakotikala na RC. Otikalaka na RC. So moto aye akei makambo na ye, akei, moi je resterai dans l'R C. Otikalaka na RC. Parce que RC eza ya yo, eza ya ngai, eza biso nyonso, ngai nakokende wapi? En dehors ya ministère na ngai, moi je resterai dans l'R C. So moto aye abandi makambo na ye, qu'il compte pas sur le Kajama. Ça c'est clair. Qu'il ne compte pas sur le Kajama. Voilà, je crois bien que la commune a souka. Pas même RC, je suis fidèle à mon archevêque président. Bonne église, na yo kasi. Très bien. Communauté La Voix du Salut, oh, impeccable. Et donc, il est Kimia. bien. Na Lubumbashi, na une église à moi, nanga. Hein? Elle est bien. Très bien. Et c'est bon. La Voix du Salut, c'est une grande communauté. Où ils ont la personnalité juridique depuis plus de 10 ans. Merci beaucoup. Na Santé, Paris, c'est ça. Il y a la Voix du Salut, c'est très bien. Nazo na yo rendez-vous na miso ya bato. Na kozonga na décembre. À décembre. Pona sala na yo émission ya bilan ya RC. Oza parmi les 4 vice-présidents. Parce que bino boza na système à 1 plus 4. Na système à 1 plus 4, batala ka, ba kotala ka Kabila te. Koto pe Ruberwa bazali kotala ye. Kuna pe Zaïd Ngoma bazali kotala ye. Koto pe Jean-Pierre Bemba bazali kotala ye. Papa na nga pa ba gilet pe asona mukolu to pe bazali kotala ye. Yo pe bino pe tokotala bino bongo. Problème eza te. Kotala papa Nestor na pesi mbote nga na benga to se ya mutu. Très calme alobaka te, ah, Nestor. Ah, tu vois président Nzamba pambola. C'est mon Na koya frère. pe kotala côté na yo. Pasteur Louvois. RC yangoyo ozalaka na na kati ya RC mais bato pe bayeba position ya pasteur Louvois te. Oza pe moko ya kati ya ba vice président na koluka yo parce que na pe na posa na tuna yo quelques mituna pona RC. Na suki awa. Soki eza na question to likambo na bosani na mutu na nga oyo ningo oyebisa bandeko ya RC, caméra na nga yango wana 30 secondes. Non non, bato bayeba ke archevêque président Kala mingi te, mandat na ye ya refondation ezosila. Azozwa mandat sikoyo normal ya 5 ans à partir ya année prochaine. Wana tosala yango émission parce que wana sikoyo eh, makambo akovote eza te. Bavote ye mpona nini? Azocontinue mandat na ye. Eh, parce que biso nous sommes organisés comme ça. Très bien. Asali refondation esili, maintenant il prend, azozwa mandat na ye normal. Très bien. Ya 5 ans. Bref, nga moto nakodeside te. Tokozala na assemblée, tokodeside soki kozala renouvelable combien de fois, soki kozala ndenge nini. Oyo eza makambo na biso ya bafondateur na bamembre effectif ya RC. Merci. Ok. Papa Ejiba ya mapera mpe so mbote ebele. Nakoluka yo parce que na caméra na nga nazwaki mwamba kolela ya bato ebele, balobi ozokoka kodissocie te église na confession religieuse oyo ozokamba. Pour preuve, surtout na likambo etali communication, RC ezalaka na bacommunicateur te. Ya mibale, soki ovoyage, ozokende kaka na équipe na yo na compte ya presse. Donc ozwi kaka bana ya église, omemi te. Les secouristes eza église oyo ya kokamba, mais RC ezalaka te. Te, te, na interrompre te. Olingi otya eloko moko na mito ya bato, eza bongo te. Te, bato wana bayebi te. Falo tuna moto na répondre. Archevêque Ejiba ya Mapia azotamela bana église na ye te. Bolongola makanisi wana. Biso yoka, na commission tokei, président ya conseil de sage azalaki na kati, deux vice président, ngai Nesor toza na kati, trésorier général aza na kati, Mbikaye. Tozwi matriarche oyo azali moko ya na kati ya cabinet na ye, aza na kati. Toza 5 et puis aye kozwa bana na ye mibale. Bakenda kosala nini? Un chargé de mission. Baza banani na kati ya confession religieuse? Yoka, baza na cabinet na ye. Azwi bato mibale na cabinet na ye. Ya liboso, ces garçons là, les conseillers, un garçon très intelligent et puis aza juriste. Okanisa mwana mwana balabala? Non, non, un homme responsable. Il a aussi son église. Aza na kati ya RC comme conseiller dans le cabinet de l'archevêque président. Eh, bino okanisa peut-être aza mwana ya ndako. Ya mibale azali secrétaire na ye. C'est normal. Yo olingaka azwa secrétaire église na yo? Non, oyo azolinga wana, boni bolinga aya kozwa. Yoka, na communication. Merci. Mesdames na communication. À la fin de cette émission. Est-ce que omoni ba émission, omoni ba émission eleki na télévision? Wapi? Eleki na RTNC? Je veux revenir à la Oyo eleki na Télé 50? Nous y parlerons de ça. Landa. Koya batata ba mama, na yambelaki bino moko ya bakambi ya Église du Réveil du Congo. Na suki awa. Merci ebele na bino baye bozali kolanda biso. Bo continuer na ko s'abonner massivement. Ba bisika oyo bosepeli na émission, Nzambe azwa lokumu. Na esika oyo bosepeli na yango te, komelanga na 081 83 84 562, c'est ça mon numéro. Okomeli ngo, otindeli nga suggestion na mpona bongisa mbala ya nsima. Soki eza na bato na betisi to tobetisi libaku na émission oyo, tosengi bolimbisi. Mais à chaque fois, j'ai toujours dit que l'émission ezalaka na droit de réponse, c'est pour tout le monde. Vous pouvez aussi m'appeler quand vous êtes lésé quelque part pour répondre dans cette émission. Mesdames et messieurs, je vous aime. Alors je vous laisse dans la main de celui qui nous donne le souffle de vie, Yoshua Hamashia. Restez, à la prochaine.